Bonjour, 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 bonjour. Naïe. Nazi retard lelo pour Nazaki vraiment busy. Nalobaka busy. Sorry. Ndeko nyo surtout ozo soutenir vraiment musala Nzamba Pambola. Ah, kanisela biso penza merci. Merci bandeko. Nandima eteke na koza soutien boye et aussi longtemps nazo koza soutien belé et comme ça sont busy makasi puisque na soki ndeko abengi yo apesi mwa likanisi il faut que na recherche wana osalango et comme ça lisusu moi busy makasi ta lelo nabima banda ntongo na bosani même ifai na poster vidéo na bosani même ifai na leka kopesa biso nyonso to bambote. Merci beaucoup. Nalingaki nasenga na vidéo nasalaki na postant na YouTube mais nazomona nano elakisi te bolemba te bolembanga nano te mwana botami sika so bandi olemba kolela ne ezalaka mabe na permettre na vidéo na postaki na bosalaki koloba ife tosomba oyo eza neti kaya dessin tobenga yango kaya dessin omona yango ezalaka yango mosusu mpe ezalaka ba 1 pound na 1 pound shop okozwa yango ezalaka A4 A3 A2 babenga A2 eleki monene oyo ozwaka A4 ou bien A3 ou bien mpe ya mokie kozwa mwa awa ba A5 okozwa yango ya pamba boye biso tobenga yango neti kaya dessin et soki ozwi yango ekozala bien mpo esunga biso na kodesinaka bilamba kozanga papier neti ya boye te puisque papier ya boye eza forme ya mwasi neti totelemi boye eza forme mpona oyeba ndenge nini kodesinaka e nini su toza yango besoin toza na besoin ka ya biloko wana yango na kolancer puisque soki toza na ngo ekopermettre ngai na yo todesinaka bilamba boye ta moni robe modèle kitoko siko ndenge eza boye oyo eza mokongo oyo eza devant oyo mpe mokongo tosala nini tozwa batisi totie pembeni awa so olingi robe ezala rouge ozwaka neti tisi oyo otie awa oyeba ife ezala robe ya baboye oyo basala yango mingi na maboko ube na machine soki ife ezala robe ya tisi soki ife ezala ya tisi ya boye ubie tisi ya normal na kopesa mpe bakombo batisi ya bilamba batisi nyonso tu ezalaka na bakombo nango omona yango kaka te ke batisi te tisi nyonso tu mpe ezalaka na kombo lelo vraiment tozalaki kana wana bato bazocomplaine donc bazoloba ke bavideo ezokata yango omoni nazobundama na kotransfere bavideo na YouTube puisque na YouTube permettre yo olanda ngo malembe atoza fatigué olanda ngo malembe na WhatsApp ezokata ba vidéo ta vidéo na saki lobi ezokata ezozangisa pena kimia. Bonjour à tous. Nzamba Pambola biso lisusu tokutani lisusu lelo comme d'habitude na ba section na biso Nzamba nazo lokumu apesi nga na lisusu makasi en tout cas to remercier ye na grâce asali nga na yo lobi vraiment ezalaki temps moko difficile mpo na nga nazalaki busy nazalaki libanda kosala mwa makambo me nasalaki video moko ya moke na postaki toza pena na batemps lisusu te tokomi ko rush tozo rush te par rapport ya mokili tozo rush par rapport à temps oyo eza ke toza na cérémonie oyo eza ya gradué na ngai et Seigneur apesaki déjà makoki nyonso tu ekomi kaka biso bato tozosala yango toyeba ndenge ya kosala yango mpo ekende mwa propre ezala soin ezala boye puisque toza mpe na chaud jour yango e yango wana omoni toza peut-être korush mwa moke tokoloba mpo na whatsapp eza vraiment groupe te oyo nakoki kotindaka ba message ya lecture puisque ezokatakata
bato bazozwa ba message te ntango yango ezostope bozorate parti mosusu oyo eza ya baleson yango epermetaki ke toposta biloko nyonso tu na youtube kuna film ezoleka mobimba nyonso tu meme eza ya 30 minutes ezoleka nyonso tu et soki ezoleka nyonso tu epermettre motu nyonso tu même si soki ozaka na temps na journée te outi mosala ou oza fatigué ata na week-end ekozwa temps ya kolanda yango au lieu de whatsapp esalaka 24 heures na whatsapp ezozalaka kapo na bapublicité na kosala marketing et na kati nango totiaki link na kotiaka chaque fois na tindi vidéo na bando présenter toujours link ke video eleki s'il te plaît na bondeli bino bandeko langa sokoke na groupe ya sokokoti na kati ya YouTube subscribe okomona batie place moko na rouge subscribe elakisi s'abonner soki osabonner ekopermettre nga mpe nakoma kosala ba leçon mosusu na ligne en direct puisque même na ba 3 écoles au moins na salle ba permetaka bato bazala au moins de 10 personnes pour aba no sala leçon et ko permettre ngape na ba no sala ta ba leçon ya ndenge wana ke bato ndambu bazolanda leçon mosusu live ekozala mpenza bien puisque ekosunga biso na communauté et soki mpe oza na moyen o like soki osepeli nango mpe te oza no mpe oblige te otya like otiki nango mpe ubete ndeka yo motema no ekotinda yo soki mpe oza na motema gentil omoni mpe ke il faut opartager s'il te plaît partager tindela bandeko mosusu oyo bakoki koluka bayeba na weekend oyo nga na otravaille sur cad ezali cad ezali façon moko tozwaka bilamba tomultipliaka yango mpo ekoma ebele nde tomonaka taille 10 taille 12 taille 14 et na kati ya taille cadre wana epermetaka biso oyeba totia babouton place nini basinga oyo eleka place nini naza oblige fe nasala yango puiske eza mosala nga nasalaki nakolakisa baleson ndambu te eza mabe puiske nga balakisa nga bongo te donc nakoleka na yango soki mpo na yo ekozala utile te mais toza oblige toyeba nasalakisa yango puiske kuna eza youtube bazala besoin quand même akomona mosala oyo eza professionnel et nga nakosala yango na weekend cad soki nasilisi lundi toza na eloko biso tokoyekola yango lundi cutting pattern ezali forme ya mopandi moko elamba omoni nde ezalaka ya papier oyo ezaki okoki kobomba yango mpona batemps milai et puis na kati ka ekobimiselo meme ti bilamba ya taille 22 taille nyonso tu olingi na kati ka ya papier oyo moko et na par rapport ya midele na biso tosalaki oyo ya liboso tokobanda eza lundi ba cutting pattern yango oyo na obanda kokata yango lundi bongisa papier na yo papier yo kobongisa eza papier oyo soki moto ayebi yango ekosunga biso mingi mpona papier na yo oyo soki oza yango bateka yango mpe sika bateka batisi ya bafabrique okeka kuna olobi nango otuni motu wana oza na besoin somba cutting pattern mpe baotekela yo mpona na nzela na français nayebi te soki babenga yango nini mais ekozala kuna e soki ozwi yango osilisi ngai nakobanda koutilize mingi oyo na leson liboso ezalaki na oyo ya moke nango soki oyo awa eza ya monene nango ezalaka mpona kozwa basurface oyo ya biso na bakingo nyonso ezalaka na bacoin na bacercle babisika baround yango nde tosalela ekozanga oyo pete na biso mpona molai na utilizaka mpe oyo mpona molai mais soki oza nango te okose débrouiller ndeni okoki kosalela yango na kati na yango kozanga box na yo te oyo eza na bacrayon na nyonso tu na bacouleur et soki tolongwe lundi wana sikoyo tokoti na système ya tokokata nyonso lundi
tokokata yango vraiment nazosouhaite bosubscribe puisque soki boabonné toza déjà ta 10 personnes en ligne na osala yango live mais soki toza 10 personnes te na kosala yango kaka na video et soki video ekokata eza faute na nga te quand même nzambe asunga mpenza sikoyo après soki tolongo na épisode wana tokokota na épisode ya okende koluka batisi ngai nasi nakendaka kosomba batisi déjà nazoki batisi mais nakolakisa video yango kaka na part nango ntango tokokoma na partie nango nde na kopresente video wana en tout cas tosuki wana mpona lelo ngai naza na misala kosala mpenza ebele il faut na continuer et tozala midele eza kaka te ya koutilize ndenge na wana babenga yango basic oyo nalakisi eza basic donc eza ebandeli ya kokata elamba mais soki tolingi tocreye modele tokocreye modele mpe na mannequin ye moko kaka ndenge aza boye tocreye modele na elamba na tisi neti boye tocreye modele tocreye modele na mannequin body boye créer modèle après maman tout on a papier à to kati lisusu eza ba façon ebele to ko créer modèle par rapport il y a inspiration na passe aux aki mais biso to za inspiration te to dessiner qui yango na fait to kenongo par rapport à dessin en tout cas to suki wana pona lelo bato nyos to azo soutenir nga na kati ya musalo eza kaka polanga na bis no boye mais na ekomona communauté non that is too much love alaksinga pena love ebele ona banayi ko expect te bato koza nango mutu nyonso to apesinga including ekoti na ba pasteur samba pambo ya pasteur nyonso to bazosunga nga soko za na ba pasteur o bazotambola vraiment na kati kosunga sepela puisque oza béni mais soko za na ba pasteur oyo baza libanda liloba nzambe okosouffrir puisque koumi ebele na souffrance yebisa vraiment nzamba sosolisa yo pasteur nino kangama na ye po asungaka yo encourageako apesako baide encourageako na makambo ozosala pela mosusu na nzela na biso moko tozwaka moto akosunga te mais na nzela bato mosusu mpe bakomona basungi yo en tout cas na part na nga naza béni pourquoi parce que nazozwa pena lisungi epa bandeko bazosoutenir nga je vous le dis la vérité bazosoutenir nga 100% na baide na makanisi na conseil spirituellement donc toza na eloko kobanga te toza na eloko kobanga te soki mpena kobanga ye na otelemisa time oyo bazalaka plus fort na mabondeli tokota na mozindo tokende yango pampampampampam biso kote ala kobanga kutu te puisque tosimbama donc tokomema ngo ndenge wana lundi tobandi batravaux et nazokorapele toza esu na tante oyo azwi na invitation te sorry kobanga na yo te invitation ekoya lokola nga moko nazozala vraiment pam na osisa ngo lelo e bato na weekend déjà tout le monde aozala invitation na maboko atalaka déjà date na ye na eloko nini asepe yango kolata jour wana po ekibeba ebeba vraiment semble ebeba muta opekisa aza te puisque nzambe muta accorde yango merci beaucoup na changeaki moi pareil pour la direction oyo namonaki yango image ezozonga boyele ya mosusu esali mwa bien so puis bomoni mo futi borapelanga boyebisingaki non pas otelemaki ezalaki bien te merci beaucoup je vous aime beaucoup bisous nzambe abatela biso tomonani mbala nsima bye